Amen. Dans le but beta mako pour nkolo. Merci kola pambola biso. Tozo kabola na vendredi à lelo. Kola notre père, sujet moko très capital, très important. To partager ki angona mokolo eleki na bandeko. Par raison ya mon courant ya go tombela biso ba caméra wana ba chargeur. Alors sujet wana est très capital na vie spirituelle ya bato. Toutefois, bobo sanaka teke tozali na deux grands corps et deux grandes forces na sena moi. Wana moto nyonso fa yeba. Raison pour laquelle biso tozali kopesa bato boyebi connaissance na enseignement na biso pour que moto l'exatante que na keko simba kisi pona zala colonel na keko simba kisi pona protection ndenge bato balobaka siko soki moto ake simba kisi pona protection siko ba oyo ba simba kisi te mena vie na yepe ya kokesi 90 ans siko oyo ake simba kisi pona protection a simbi kisi te oyo ake zwa kisi azwa motoka po akenda kinkole oyo pe azwa ka taxi so ake kinkole bakoma akaka oyo akisi pe akoti motoka ne bakomi oyo pe akoti taxi pe akomi kisi yango na yebi te tina na ngoni na ba oyo bazwa bakisi aso motoka monene soki embouteillage eza na Pascal est-ce que embouteillage kofongola nzela po motoka ya moto eza monene to eza na kisi eza na biloko mosusu na mokili eza tina te. Amen. Alors il faut te démontrer na mokili que nous pouvons vivre sans kisi. Tozana makoki ya ko vivre sans le diable. Tozana makoki ya ko vivre kaka na nzambe. Faut te démontrer na mokili. C'est pourquoi ezala moto ake koluka kisi. Ezala moto atikala ngambo ya nzambe. Bato mibale oyo bakozala en face ya mibeko. Ya ba principe songolo. Ya ba discipline songolo. We sengel bato balanda po bamona ba resultat na biloko bake koluka. Mais esengo mingi ezali na ngambo ya nzambe ezali ke ndenge nzambe atretaka biso ekese na ndenge ténèbres tretaka bato na yo bakenda okota na maison na ye. Nzambe soki toye pa na ye ayambi biso. Okomona ke na bomutu na yo kozala na quelque faiblesse nzambe akotraite yo te ndenge mutu awuti kozwa kisi ya buki mobeko. Omonaka bazokita bazomata bazwa maboma mpona nini babukaki mobeko. Des avantages ya monde wana mutu ake kokota akomisa Lucifer akomisa ténèbre mais mutu wana ténèbre wana kokoma kopesa ba condition moko uyu ekosala ke il faut mutu wana akwende na ruine ata bapesa mituka bambongo ba grade fin de compte faut ténèbre mema mutu wana na ruine. Koma koyebisa ye pesa biso mwana na yo otali nazana mwana moko na pesa ilisusu ngangango na kotikala na nini. Donc ezali bozwi oyo tolobaka ya tango moke me ya kolela ebele. Okomona ténèbres ezali kopesa ba condition ya konuire baninga bato tandis que epa na nzambe okokende soki kimia ezalaki tozwi yango zwi kimia wana soki nzambe apesi yo oyo yayi oyo apesa biso banda kalata tosenga te bapema na ye basante na ye okoyoka ye te mokolo moko abando ye soki opesanga mwana pesanga loboko pesanga mosapi pesanga ye akosenga yo te nyonso nzambe osala yo na buto olala na kimia okomona te nzambe abandi koya akwanzaka yo na motu
ou bien tingami yo na mokongo ozala mal à l'aise lokola bato ya misala mabe komona moto azoyebisa papa paster papa butu nazolala te nini nazomona kaka moto akangami nga na mokongo mpona nini bisika akendaki kokota alors nazotalisa biso ke na chaque espace ya temps eza na mibeko oyo biso na vengeance na ainsi dit l'esprit tobengaka yango badiscipline à suivre oyo autrement babengaka yango baprincipe ya kolanda biso tobenga yango badiscipline mibeko wana na chaque espace ya temps esalaka mibeko wana yango ezalaka mystique to puissance ya nzambe na kati ya mibeko wana erepresentaka nzambe mobile mpe mibeko wana yango esalaka ke munguna koka kolonga yo te soki oza na kati ya mibeko wana mibeko wana yango mpe esalaka ke soki oza kati na yango te munguna azoya makasi. Amen. Chaque espace y a temps. C'est pourquoi na premier temps otoza ko rassembler la loi de Moïse au bisotokoti na premier temps avec acteur principal physique Moïse, le nom mystique physique, non nom mystique spirituel éternel. Je suis ezalina bozo yoka koto 10 commandements. Ezali mibeko moko principal. Eza ko tambwisa bato a premier temps. Boko tanga kuna boko yoka. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Ne dis en vain le nom de Dieu. Respectez les jours du Seigneur. Honore ton père et ta mère. Ne tue point. Ne vole point. N'envie point eloko ya moto. Qu'on envie point mwasi ya moto to mobali ya moto. Ni lisusu. Il y a 10. Vous voyez vite. Nasi na lobaki 4e. Nasi na lobaki 3e. Netiye pa na lobaki yango 5e. Zomona ki vous voyez vite. Aime ton Dieu na lobaki yango wana premier. Premier mobeko yango. Wana eza place. Na loi ya Moïse. Na loi ya Moïse wana na grâce na ngolu epa na Yesu eza pe elobini na fongola makomi aime ton prochain comme toi-même. Ah bon zela na talat kansi biso so tundimaka ka bon zela na tang eza 40e wana natangi yoka commandement liboso. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ta face. Yami balé. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain. Yami sat. Souviens-toi du jour de repos du Seigneur. Yamine. Yami sat. Yamine. 4e, honore ton père et ta mère. 5e, ne tue point. 6e, tu ne commettras point d'adultère. 7e, tu ne déroberas point. Ne pas voler. Voilà 7e, non? 8e, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Pourquoi c'est là ma camoté? 9e, tu ne convoiteras point ton prochain ou convoiteras point la femme ou le mari de ton prochain. 10e, mes amis. Et coquille. Côté suki. Suki. Coquille, c'est quoi c'est gagne une bolle baké? Na malongi eza na ngolu. Te bacha nyonso awa yoka mosu totanga na eza réponse Dis mais le 7e jour et le jour du repos de l'Éternel ton Dieu
Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta kasi wana yo kaka commandement liboso toza na Exode 20 commandement liboso je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte wana nyonso ezokende ka tu n'auras pas d'autre Dieu ezokende ka ye tu ne te prosterneras point devant wana commandement liboso ya mibale 7 tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel laisse point impuni celui qui prend son nom en vain. Wana yami bad. Yami satu. Souviens-toi du jour du Seigneur. Attends malongi bobandozo itale bon. 4e. Ok. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos. Wana 40e. 4e. 5e. Bon, 5e, hein? 5e. Honore ton père et ta mère. 6e. Tu ne tueras point. 7e. Tu ne voleras point. 8e. Tu ne déroberas point. Kozelo comme on ingate. 7e. 8e. 9e. 9e. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. 10e, écoute. 10e, ne convoite point la maison de ton frère. Moi, c'est maman. C'est que nous sommes de Yesu. Aye kozwa ya liboso. Oyo makomia lebi oko fuka menanza mososte. A commissi yango aime ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force, de toute ta pensée. De so lingi nzambe oko sanctionne banzambe mososte. Après le reste des commandements azui yango akomisi yango aime ton prochain comme toi-même. Pour yebi na kati wana. Si tu aimes ton prochain olinga mwasi na ite. Si tu aimes ton prochain okoyibe lo konete. Si tu aimes ton prochain de tout englober. Et puis si des commandements. Donc na premier temps ya Moïse aye na 10 disciplines. Mais na kati ya discipline wana ezana to ba sous discipline bokoyoka. Wa condition oyo azopesa lokola na tango Josué bakebitumba. Apesi bango commandement moko alebi bosala tour moko pendant 6 jours. La sacrificateur bazala liboso. Babeta kelelo peuple abandaka ko crier. Ba miracle ko sala ni ko kwe. Discipline wana ezalaki pona problème bakotana kena. Mais 10 commandements wana ezo représenter sikoyo nzambe na kati ya bana Israël. Bolandi ngai nzambe na kati ya bana Israël. C'est-à-dire que condition ya victoire ya réussite na vie sur la terre. Il faut que ton physique est balana malamu avec ton spirituel. Et ton physique avec ton spirituel eza na biloko ekolanda pour obatela mamalam pour obika na bitumba ya se na moi. Il faut yeba biloko wana. Nous sommes na kati ya loi ya Moïse. Alors loi Moïse eza ko exiger nini? Loi Moïse epesi biso kombo moko ya éternel je suis, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Condition liboso biso tokolanda. Donc biso nyos mis na biso kotalela l'éternel je suis, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Discipline à libos. Yami bale. Nzambe ango wana Abraham, Isaac, Jacob. Azo aye na nani? Azo levela biso na nzela ya nani? Ya Moïse. Ok. Éternel wana le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Aye na Moïse. Toko yoka ye, toko talela ye, toko mona ye na nzela ya nani? Ya Moïse. Donc biso toko protéger, toko tosa mongongo ya nani? Ya Moïse. Deuxième discipline. Alors, troisième discipline. Alors, mibiko wana o nzambe wana pesi Moïse akiti nango biso toko pratiquer yango. Troisième discipline. Ce qui est na logique wana ozongi kaka na go servir le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Loi. Elongoli makambo te. Bato nyonso ya loi bazala ba prophète bazala banani miso na bango ezawa. Ba sacrificateur miso na bango ezawa. Peuple miso na bango ezawa. Po babika. Alors
tango loi azo exercer mosala na ye bato yo bakoyoka te éternel je suis wana le Dieu d'Abraham Isaac et Jacob d'office baboyi koyokela nani Moïse bato bakoboya koyokela Moïse d'office baboyi koyokela nani le Dieu d'Abraham Isaac et de Jacob bato bakoboya Moïse na le Dieu d'Abraham d'Isaac et de Jacob d'office bato wana baboyi les 10 commandements pour mystique ya loi evandi na kati ya biloko misato discipline misato donc okoki koya te ndenge toyokaka bata mokili bazoloba na église oyo biso toyelaka na biso papa paster te biso toyelaka na nzambe boyoka bata mokili ndenge balobaka oh bon biso na mboka oyo toyela na biso bakonje te biso toyela na biso Congo me bakonyonga bino te fo bosokipe na point par point faut beau s'occuper na point par point faut beau cibler nani azali destructeur na tana biso na ye amen alors discipline na pesa bineza très capital très important alors on ne peut pas séparer mobeko ya temps wana les 10 commandements de la loi on ne peut pas séparer tant ba la loi les ali 10 commandements les ali Moïse les ali éternel donc ba prophète nyonso na ba sacrificateur na ba service ba séance nyonso eleki na ba sanction kuna na kati ibimi na kati ya bato misato ba puissance misato les spirituels qui est l'éternel les physiques qui est Moïse nde éternel apesi Moïse 10 commandements nde yango bazobenga ni loi na kati nango kuna na ba discipline ya mike bato nyonso bakolanda ti ezali e bandi wana ekosuka wana amen alors tango ezosuka nzambe azali kobimisa calendrier mosusu nzambe azali kosusciter puissance mosusu soki eloko oyo na mboka boyebi yango te bokosouffrir mpona nini bato bakosepelaka kaka akasavu bwere soki pasi eleki akasavu potango azalaki na ntango na bango lumumba fo azala muzee nani mosusu balela mobutu te nani mosusu balela Kimbangu bato bazolela mpona nini bazoye bakalakili ya tante il or na chaque distance ya temps ce qui na temps na premier temps a utiliser Lumumba Kasavubu a utiliser Kimbangu na deuxième temps eza na bato pe a utiliser tozwa lokola ba musée na sur le plan politique tozwa lokola bato atango wana babundi pe na awa ba malula babundi pe awa pona politique tozwa pe na temps wana ba edina bala babundi awa na nini ti néocolonialisme ya Mobutu etombe bato a deuxième temps bozomona ke na chaque espace ya temps azopesa mokonzi azopesa pe bato ya molimo apesaka pe bato ya science alors mokonzi nyonso na temps wana soki asali kpak nzambe asisitaka politiquement pe spirituellement bato pe bakolakse ke quelque soit manduki na yo biso ba miso manduki wana tobanga yango te beta soki okobeta donc bato moko mitu pe esibe réseau ezwa position vous comprenez c'est Dieu alors tango temps eza kokende ndenge wana de même comme na temps ya Moïse donc chaque temps bayebaka temps na les hommes spirituels les hommes politiques et les hommes scientifiques de bayebaka temps bokomona que chaque homme spirituel même na Bible soki abimi aza na bituma na roi moko Moïse aza bituma na Pharaon ok soki ba prophète nyonso pe balandi ba Élisée ba Élie baza bituma na Bakab baza na bituma na oyoka roi tel nani ba Élisée baza na bituma na ba roi ya Syrie makambo ebandi lelo te ba Daniel aza en face ya ba roi Babylone pona nini parce que molili eke na govanda mingi na politique
politique lokola ye alingi koboma mingi ayamba molili mingi. Alors soki ayoki bato na nzambe baza koya na vérité, politique akomaka mal à l'aise. Alors bon mutu na ye tindaka ye ke malamu na kanga na boma, donc akomi na ye lokola nyoka, lokola mbwa azwi rage, aza iso na contrôle tazo ba liso te mokolo na ye, mwana mokolo na ye, nzela nyonso azokende azoswa erreur de yango. Alors na bato ba se respectaka discipline, ba discipline ya tango lokola Europe, lokola Amérique, Chine pe akoti. Alors bato wana miso na bango ezalaka ngang bazotala. C'est pourquoi bon monde biso ndenge toyeboye ndenge esprit akopesa occasion na ye que ndenge tozokende tokomi na trône ya mboka nde tokopose ba discipline à suivre etikali. Les hommes politiques nyonso bakoyaka fo batala schéma wana, les hommes spirituels bakoyaka batala schéma wana. Alors d'office bokomi seconde système ya chaîne. Oye o matina bokonjwana otosi schéma olongwe mososo ya koti atosi schéma ndi bozo mata. Alors bo planter maintenant d'instrument ya surveillance, ya contrôle, ya défense pour que bo batelama vis-à-vis ya attaque extérieure, parce que mokileza mboka bitumba. Il faut boyeba que tant bozo mata ezana bato kaka pe bazoluka shit de Egypte akoya lelo na tango wana na ba premier temps azala grande puissance, mais lelo a commis par terre parce que abattre la quitté force naïe puissance naïe. Alors na premier temps wana ya loi de boyoki trois instruments: l'esprit créateur, le physique oyo yaponi akoti kat naïe et la loi oyo apesibin pour bokene nango. Alors biso lelo tozwi pe chance na troisième temps na biso atat bo comité makambiso to loba bala moko vidéo ezozwango abombi yango na YouTube na internet timo ko YouTube akokufa soki modèle ni po vidéo elimo abombi, c'est-à-dire ndeto chango wana ta plus tard bat baye kaka akoti kaka papa ke mona ayoki makambo photo appliquant na mboka na biso yoki makambo photo appliquant na mboka na biso. Dès na premier temps loi oboyoka la loi esalemi bongo. Alors tant boza ko tosa loi wana oyo votre esprit apesi na votre physique, l'instrument physique. Alors les armées spirituelles, les gouvernements spirituels, les corps spirituels, ya temps wana mena esa la mariage na bino ba corps physique à partir de obéissance na bino na loi wana oyo instrument physique wana pesi bino basali na bino mariage de ba corps spirituel wana chaque fois boto sa mobeko wana na mungongo wana. Alors ba corps spirituel, chaque corps spirituel ya domaine tel bazokota na communication na bino pe bato physique na domaine na ye de bozomona bato bazolauka na ko inventer, bato bazolauka na connaissance, bazolauka na élévation, bato bazolauka bazomata soki biso to vandia botali ba avion oyo ba ris basali avion seye comme na mai je pour ça bateau et comme bateau il longo na mai comme na mabele et comme remorque net train izoken akolonga wana kangi pa amati likolo tala niveau bandinga bakomi siko biso ka to ko va des akisi occultisme makasi bon biso to ko kota teno occultisme makasi bandinga niveau bakomi wana si bamboka bakotosa bango okay. Fils pendenga zawana risi ndenga zawana eza facile te to kendika to provoquer bango parce que biloko risi azo sala wana izo bangisa Amérique pe ata sala kame so moni pe biloko wana fo sala ni abang mais est-ce que Amérique azana tambanga biso po boko présenter eloko ni bozana eloko ko présenter te yango obeta ba pion tat azu atie ata bosali azakunate. Alors la première grande force c'est la population natango, c'est-à-dire les instruments spirituels lokola biso to pe sa fait vert to pe sa position ya temps il faut
avoir un peuple qui écoute, qui voit. Ce qui va y makambo c'est pas va appliquer de bouleverser makambo. Ce qui va bouleverser makambo. Yo keli lisusu biso. Molimo azolo bani toko tambola ndenge nini. Toko s'opposer na ba grande puissance ndenge nini pour baluka na biso négociation. Toko tambola ndenge nini. De bomoni makambo comme ko vendre. Réunion comme ko kota. Mais ce qui va ko tambola ka boy. Batondi na catholique, batondi na kimbangiste, batondi na protestant. Pour ba kenda ko yoka distraction. Zéro. Alors, premier temps qui est la loi, azalaki bongo. C'est pourquoi bozoka batwana bazali makasi. Bakoko na bango makasi. Bango pe makasi. De bozo yo que Egypte azo banga levé. Bato photo sala bango mabe parce que bana force moko ya kosakana te. Bato bozo. Bozo ko ya ko comme c'est Egypte. Oyebi bato batonga Egypte. Hein? Alors, kokoma ba grand ba luka kango na makasi. Boyoki? Po bokoma ba grand, il faut bo bunda, bo luka ngo na ni na makasi. Mais il faut que ça la guider, télécommandé par les hommes spirituels. Guidé par les hommes spirituels. Vous ne faites le peuple ne fait qu'appliquer. Sili. Dans la spiritualité mboka evandi. Même président de la République a sakanate na peuple moko. Ako salangote. Parce que spiritualité evandi makambo salini. Maintenant le respect zali ya spiritualité. Ya mibeko molimo discipline na molimo. Oye boti mibeko ya mboka. Et boti mibeko katnaba. C'est pourquoi Bogomon, Hollande, Ngonge beti a Longwe. Azana tante kazwa français moko abete makofi na nzilo na président. Soki a oleka na cortège a niati français moko akoleka na tribunal. Akosamba. Hein? Pour na bango un citoyen azali na valeur. Donc ndengo Hollande yo comme mokonjo azali citoyen. Bon so iba négliger kiyo. Est-ce que les comme la biso mokonzi citoyen pas wana pas besoin négliger yebi lobby ya kosala nini na kati ya mboka na biso. C'est ça. Il faut to yeba biloko. On ne peut pas négliger mutu moko pona ko pesa valeur que na ko na Afrique na mboka na bino mutu asa mutu ya président de la République. Donc 100 millions de peuples bakokufa pona Mugabe nde yazala. Sassou nde yazala, Kabila ndazala. Na ba mboka qui se respecte jamais. Amen. De place tozo mema biso. Tozana ko kenesiko ya ko pesa moto esika na ye, valeur na ye. O nzambe ya pesa ye. Nzambe muta pesa biso valeur. Mais notre tour toye ko bebisa valeur wana. Toye ko négliger valeur wana. To komi na mbongo to monika wana pe loko nini. To komi na bozui to wana pe nini. Soki muta somba ndako amonike yende akomi champion. Muta akomi ka colonel bo. Yo capitaine, mais comment? Hein? Bato bazomi yebe loko ko sala te. Alors l'esprit va nous aider ya komema biso ti to vandi sa makambo to koma na Congo respecté po to zobenga Congo tout puissant. Bolani ngai? Alors bato ya loi ya Moïse ko bika na bango eza na kotosa mibeko Moïse a présenté bango na kotosa Moïse pe na kotosa esprit éternel yenda zo sopa makam na Moïse yenda sopa makam na ba prophète ye même ba prophète nyonso bakoya na Israël quel que soit li moto na yo ezopela ndenge nini il faut se soumettre na discipline ya nani ya Moïse sikoy lelo bokoyebisa biso non fotolanda prophète bo présenter biso ba discipline oyo atikaki pona mboka tokozala d'accord tokolanda. Alors soki ba discipline atikaki pona mboka ezate alors ba discipline ya liboso tozotika pona mboka yango yo ezali message ya temps de vengeance. Il faut mokili mobimba ba yeba ke vengeance to bando yoka ezali message e botami na mboka Congo ndenge ba yeba ka ke loi e utaki na Israël. Grâce et outil na Israël, vengeance et outil wapi na Congo.
alors soki vengeance auti na Congo bato liboso bakopesa valeur eza nani biso bacongolais message okokende ti na Israël partout ekokende ndele akoverifie yango akoloba eza ya solo. Alors deuxième temps qui est la grâce, temps et ya kaka na grand prophète majeur. Deuxième temps qui est la grâce et yena Emmanuel nzambe kat na bato. OK oyo bo baptiser na kombo ya Jésus. Mais na Christ tango aye azwi biloko mosusu na kati ya biloko ya Moïse po ayebaki yango tango Moïse a travaillé pe wana ayebaki yango ba grand prophète ce sont les esprits qui reviennent amoni ayebaki makamnyos azwi biloko ezalaki na Mose abandi siko ko ajouter yango ba valeur. OK abandi ko supprimer oyo esili parce que tozana ba discipline éternelle la ba discipline éphémère qui passe. Alors des grands prophètes va la bombe aïe ata bino électricien ata ba maçon si tongeli peut changer hein ndako kalabando tonga na béton te kalanda ko ba tonga kaka poto ezaka brique na brique pou ba comprendre que ça la ba fissure tout ça allez mayele moko yi béton à côté ndako comme na béton kalanda ko zale étage te kalanda ko zale kaka ya c makansier ndako foema ndako emati. C'est comme ça, c'est une batouana babo ite ndako akala ba ajouter valeur nde yango ba benga développement ezali ko zoli kambo ezali kala ils ont répondre les choses te na ba besoin na bino bo bongisi ye pour répondre na ba besoin na bino ndi boko mona mokili mobimba communication ezalaki oye na bakoko na biso matanga ezali mbunda taka tango bozo beta mbunda boye kuna bayebike na mopoi moto akufi tango moto akufi mokonzi akufi ba chef coutumier bo beti nini kelelo wana pion trompette wana pion kuna sango kokeni kuna chef tel salini akufi pe eloko ngo ezali so ba obeta ngwawa yekene ba kilomètre na ba kilomètre communication lelo téléphone ekomi sata ba beti ngo na mboka bato mosuba oyoka te mais sango kotam na téléphone allo oui tel akufi sango salini e panzani ndenge Mugabe ba encercler sango salini e panzani ba encercler. Donc c'est ça la communication. Alors bato na ba ajouter ka valeur na eloko ezali na lokole ba pesa ngo valeur e salini e mati bato bazali mpunda comme mate ba charge ebele au remorque quand même. Alors bato ba levite to ajouter valeur ba étudier mpunda 4 pattes motuka ba ti to comme na remorque ko ebele abilo alongo akekuna alongo ya salibo alongo bato bavandi ba étudier bon maïza to ko katsa ndeni ba sali baki ba moni ke baki bon ezo akayekenda retard makanse to sala nini pont ekoti de bato mosala na bango kokanisa biso sikoyo bakonzi bakanisaka te soki bavandeli bokonzi eloko bakanisaka mbongo bakanisaka bazana babulu lisusu te bapa pasteur kokanisa eza te banani wana mosusu bamilitaire kokanisa eza te. Alors soki bozokanisa te bokomata ndenge bato bamataka na kosala nini na kokanisa tovande tozokanisa no toza mpe bato tokola la mer mende tokokamba mpe mboka oyo ya koleka ye. Vous comprenez? Avant de pas mon que oui na bebisaki trop tala ba oyo ba congolais penza bazan le kanti to kangi pe yete te se vanda wana to lakson ndenge bakambaka mboka avant ye moko ayoki son ti atelemi ye moko aye pardon bokanga ngai na sala ki mabe ye moko aye ko senga bakanga ye parce que amoni que non au lieu na bon samboka na montant non de rere zalaki tika. Donc boyebi chaque fois biloko basalaka ce biloko asikeya et corrigeaka berere biloko akala boye bien. Donc mutabandi ko sa ordinateur asalaka na berere tango ordinateur ye nani akolenga chaque ordinateur akala wana oyo babengaka ancien testament nani mais ba congolais na ba africain balingi ko tambola na ancien testament
ba pasteur ba ye na Bible ba lobi Yesu aye na ngolu mais pasteur de premier temps azakaka na mateya ya Mose na Mose. Voilà pourquoi tangu grand prophète azoya yende akozwa yebisi bino tala loi eza boye ngolu eza boye vengeance azali boye. Alors de tina bozomona tangu Mose aye na ba discipline o esprit apesa ki esali bato misato na bato misato wana nde botambwisi loi. Tangu Emmanuel aye boyoka aye pe na kombo ya sika oyo Moïse abengaki éternel ya azobenga papa tata na ngai pour changer ba formule lui oui nzambe kuna azalaki éternel nzambe ya peuple c'est bien ezal quoi ba konji na bino baza ba konji ya peuple mais baza pe na bana na bango te bota la vie ya mwana Kabila na vie ya peuple congolais mwana Kabila ta sali eloko te akoli eloko alingi ata yebi ko sali eloko te ata na bagarde baochai na mutuka ifimate ake classe kuna na classe pe ba monsieur mosusu ata aza mayele te bako banga babakse ba point bozo comprendre nzambe avande bien kotambwisa bato yo peuple na nzambe eza bien to tamboli na loi ya Moïse mais non changer bango formule na yebisa bango bayeba ke nzambe na za tata na bango baza bana na nga do bolingo tata za nango pona mwana ko na mona ndeko Mobutu eloko nyonso azozwa ate etabe akokata ndambale ndamu na poche pona nini mwana mo aspirine kati ndamu ameli ndamu fo akende ayeba soki mwana za na motu pasi. C'est ça l'amour il y a deuxième temps oyo Christ a memeli biso. C'est pourquoi Christ ne pouvait pas appeler Dieu éternel, Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Il était le Dieu d'un peuple. Mais ce qui régnait plus, qui était en vigueur peuple. Alors, cette fois-ci, bino banana ngai. Ngane na boti bino. Ngatata na bino. Le Christ a une formule ya mukuse, esprit père, Dieu le père. Papa, bino bana. C'est-à-dire Yesu aye ko lakisa mokilike. Bino na nzambe fo botambola mwana na tata. Alors bozwa kombo ya tata na bino. Na zwi kombo ya tata na nga na meminga muna mokili. Mutako bengo na France. Est-ce que papa vraiment uko longola te kombo wana ya tout puissant? Pona nini yo tout puissant? Balingi Yesu, balingi bisote. Yesu mutu alobi ke bino boza bana ya tata, beritier. Nde natali mokili mobim. Soki tata komone ke tambal. Mwana pe ba kobenga ye kitambal. Alors ngai pe na lobi soki tata komona ye tout puissant. Mwana pe ba kobenga ye tout puissant. Ngambo nini na memi na mokili. Na komi na Facebook na WhatsApp. Je suis né pour orienter, pour sauver et pour vous bénir. En d'autres termes na kolobanini. Dieu a fait que je puisse naître pour vous aider, pour vous bénir, pour vous sauver. Bande comme sous ba bengi nga balobi. Papa, pona nyo lobi bongo. Yesu nde moto apambola. Yesu nde moto agidaka. Pona nyo lobi que tu es né pour sauver na lobi ignorance et bomaka. Mon peuple périt faute de connaissance. Faute de connaissance bande konangai. Les gens ne comprendre absolument rien. Ni ne pesa bango pas français ba moto nini. Na tout nini de kowana. De fandi quelques minutes à Bossani. Na bingi allô, ma sœur. Nani abimisa ibani Israël en Égypte. Balamo lui Moïse na lui merci na kangio. E boso Moïse abimisa ibani Israël en Égypte. Soki nga na boto mpona pambola bino ngambo nini nga na mimi. Olingo lo banzambe. C'est-à-dire l'esprit aza lié, aza na mariage na alliance, na le physique. Oyo bongsi nga courant. C'est comme tu nana bongsa ile courant. Ole na lo bandeko ka be na le nzambe. Nzambe a auto bongsa la biso nini courant. Oui, c'est-à-dire Dieu a fait que acheyo mayele na nzela na yo obongisi courant. Lokume kozonge pa ya nani ya nzambe. C'est comme ça que les choses se passent.
Sikolo ngolo tellement enseigné bato a bloqué bato penser ba dire ko ka ba kangi bango catch bazana tant que vérifier les camboté alors ba comme kaka ba monsieur oui ba monsieur non ata les cambo ça bien ba ko boya mais est-ce que biso to golem po bango ba boy oh papa na yepsi ndeko moko azoloba alobi ndeko moko ya biso a commis ser moso répondre à alobi tala Dieu utilise les hommes pour ça là bikamwanaye. C'est quand papa a dit que je suis né pour vous bénir, ça signifie que Nzambe akelanga tinanga pona kobikisa bino. Alors de tango Emmanuel aye Christ babenga Emmanuel ayelingelo bani Nzambe katina yiti metolo bagana Yesu mo kondite. Si c'est na logique no yango monde batonso ba s'opposaka comment bobenga Yesu Nzambe aza mwana na Nzambe aza Nzambe te kapo na makambo or kombo Emmanuel Nzambe katina ye c'est nandi Emmanuel naloba tata naloba nan nyonso eza liboke moko alors bande kopé bana na Nzambe esali que tango Emmanuel aye na kombo ma tata na biso likolo mokonja azala na ye ayambi yo koyamba basi nyonso apesi biso tata na biso azala likolo est-ce que suki wana alobi te boyoka mibeko mibale bokotambola nango na ngolo tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force, de toute ta pensée et tu aimeras ton prochain comme toi-même akangi. Oh, mibe yoka bato a Moïse. Biso, mibe kwa Mose, aloba. Alobi etali bino na Mose na bino. Mengai naza ezata na ngai. Yango na pesi bino. Bozo. Ba petelo bazwa ango. Babika te. Ba baboya yango bakutana. De même na tango Moïse pesa na bato baboya ki mibe kwa Moïse. Lokola Corée data na babira. Baboyi. Siko koma biso tokoya tolinga bato nyonso ba yamba biso. Bandima mibe ko na biso. Jamais. Amen. Alors, la grâce est venue avec des commandements. Tant que grâce à une des commandements, pas à sali impact na senamo. Avec si babel, banane bazobik, bato ba ondim. Son dimel ka yes, d'office on dimeli tata. Yango le ya moninga, amoni tata. Est-ce que bato comprendre les formules là? Les gens ne croient pas que le Dieu créateur à cause bimila bango na moto. Yesu alibo amoni ngai amoni tata. Oyo amoni Moïse amoni éternel je suis. Oyo amoni Yesu amoni tata. Oyo amoni tout puissant amoni esprit tout c'est puissant. Alors bandeko des commandements wana na Emmanuel na père des alaki mystique ya nini ya grâce. Alors tango basali mosala kitoko ngolo esila kate saleni esili nani ayeko yebisa bat ke lu esili ba prophète nani pe ayebisa bat ke grâce bandi ba prophète nani pe akoyebisa bat ke grâce esili ba prophète nani pe akobanda ke vengeance ye ba nani ba prophète etali batu te etali n'importe qui te est-ce que ezali kamba ba politicien po baloba non nous sommes au temps de la grâce et vengeance ya ndenge nini est-ce que oyo ezali kamba ba politicien politicien muibi iba mbongo kuna pesa ba révélation na yo ya parlement voter loi na yo kuna koto nini makambo etali bango te esa ya niveau na bango te okomona moto yango azo discuter na moni ndeko nanga moko akomelinga na ndeko nanga moko Clément akomelinga ndeko Clément wana na zwa pe batanga ko bondela makasi pona ndeko Clément wa amona pe loboko anza akomelinga na Facebook albi papa la vengeance appartient à l'Éternel et non aux hommes. Ndeko Clément vous êtes licencié tika biloko wana kende ko sala licence na yo ya makambo wana ozana soki nkola bengi yo na ministère oyo ndeko comprendre makambo nazo sala ni nazolo mais cette fois-ci sala na makambo si ça ina ipen ndeko nanga Clément oyo za domaine na ngai ayebi yango pe za domaine na ngai na yebisi c'est oyo domaine na ngai oyo domaine na ngai ndeko Clément
La vengeance appartient à l'Éternel et non aux hommes. Natunye yak betelange siko yebi Éternel a sali vengeance. Betelanga. Yebi sika ko bet. Awe simba Noé. Siko natunye otanga koma Noé ponani. Tanga ke sika Éternel a sali vengeance. Sans intervention ya mutu. Tangati. Oye zamba kama ipenite na campus. Na université mo babe faculté catholique na IPC na IEC. Oyo ezama kama izes. Jamais. Oyo ya Transco. Biso bata Transco. Oyo ezama kama Transco te même pas ya présidence. Biza nzela mosusu. Isa ba ponami. Ba mona kama kambo. Ndenge mosusu. Nzambe azomonisa mana mokili. Fo azo mutu. Soki bato bochelo len azuba nyama. Bochelo len azuba nzete. Les spirituels pour se manifester dans mokili. Faut avoir les physiques. Les physiques. Nzambe. Les physiques, asa la physique tina nango yangwana. Pour mi monta sama na mokili. Yango mon nzamba mi monta sama tina nzela ba nzeto ba benga moringa. Mundai ndai. Bazo sala bakisa ba malaria, bazo sala bakisa ndenge na ndenge. Nzambe kat na banzeto wana, aobi makisa lobiko. Et bon moto ya lobake, faisons-les à notre image. Baya komona bisopam. Oh, la vengeance appartient à l'Éternel et non aux hommes. Wana matea oyo, ye babazo beta bino mikolonyo so bambata konyoko la bino de la vengeance appartient. Oh, bisoto sambela pona bango, nzamba kwa agir. Babanda osambela nzamba kwa agir. Zone de Zimbabwe. Babanda osambela moma nini Mugabe alo. Ici combien de temps? Combien de temps va souffrir pe ba kufi? Ba ke ya tikal. Na époque mo bout ndenge moko. Siko soito yeka na lolenga nzambe ye moko ko sala. Botika bango bazala. Boko zala bazui bozu ba leba meli ba ke. Undela tsheli bino mosusu. Mais soito lubi bon, nzambe azo agir na nzela na biso bato na nzambe, na nzela ya ba militaire, na nzela ya peuple. Tozo agir na Amerika ko bang. Na Amerika ko bang. Vous comprenez? Na Amerika ko sala ni akobang. Tika biloko ya biloko ngolo ya bato yaki bien mais bato nde ba transmettre ango mingi ba pona bango te bazu bango po azama yele na classe akomisango mais domaine spirituel eza ya yete likabona yete akeko makasa zomona isika mokili salini ekufi. Amen. Alors vengeance peut envoyer na mboko yo. Soki bolingi esim, soki bolingi makambo ebon, soki bolingi token, batosa esprit tout cette puissant. Yende maître ya temps na kati ya Congo. Soki balingi esimba to longa to mata, batosa message ya tout puissant. Non mystique ya temps, non ya tout puissant. Soki balingi makambo esimba batosa mibeko tozopesa mibeko nini temps de vengeance aye nango bandeko bolanda na yebike bo bandoze la botuna bon Moïse ayaki na 10 nani mosusu Jésus aye na D et bongo vengeance ango aye na combien fanda oyo kabisa esprit alobi boy na tout puissant que na temps ya vengeance eloko liboso soki okokisi te etinda ya nzambe na se na moyo lisomo monene boyoka mobeko ya liboso mosusu akotuna nakoyeba siko ndenge nini kokokisa etinda yango kasi consulte mokolo message consulte prophète ya temps aza nano azongi te consulte ye yango wana ya mibale respect ya chambre spirituelle. Il y a maison spirituelle, il y a ordre spirituel. Chambre spirituelle. Et si yo zokutana na ton créateur, yo moko na bakor spirituel na yo solo la kanabango explica ka bapasi na yo mikakatano makambo na yo o mvoka kabango babondela ka yo bitum respect à chambre spirituelle. Dès ko yebike na botama dimanche, respect à dimanche. Vous en temps de prière personnelle, il y a yo dans le chemin la vérité et la vie. Tu expliques bino chaque jour puissance nin mystique nin et kambaka yango. Il faut yeba mokolo botama pour que oyeba mokolo na mokolo za ndenge nini o respecter chambre spirituelle.
Respect à chambre spirituelle et à maison spirituelle et ordre spirituel. Chambre spirituelle, mokolo botama, journée sacrée na yo. Yo na esprit ya mokolo wana. Na ba corps spirituel ba armée ya mokolo wana. Maison spirituelle eza siko bo kuta na boy to sala réunion to pesa bino mate ya ba sauver ya molimo maison spirituelle. Ordre spirituel est la grande vision oyo biso tozana ngo tozobenga temps de vengeance pour un Congo tout puissant. Message oyo ainsi dit l'esprit de oyo ordre spirituel na biso. Alors, ce qui commandement libosé zali respect yetinda ya nzambe batindo na mokili po sala nini o respecter yango tambo sango na nzambe ya mibale respect ya maison spirituelle ya chambre spirituelle maison spirituelle ordre spirituel d'office aussi maison spirituelle ordre spirituel na chambre spirituelle d'office c'est-à-dire aux autres sa guide spirituel ya mibale ya misato ya misato kozongisa te mabe na moto oyo aza bénédiction mpo na yo moto nyonso oyebika asalaka nga malamu akontribua to akontribuaka na vi na nga kosala ye mabe te parce que azali ndeko na yo lipamboli na yo boyoki ngai moto oyo oyebika asala malamu na mboka oyo kozala te na lisanga bato bazosilisa loposo wana quantième? Troisième to quatrième. Respect ya etinda ya mission. Respect ya chambre, maison, ordre spirituel. Na respect ya kosala moninga oyo azosala malamu mabe te. Nalobi te kosala bango nyonso mabe te. Tantino sale mabe te. Yo salaka ye malamu ya azongiselaka yo mabe. Yo talai awa tozolobela sir ba oyo bato malamu wana masuza voisin bozana ya malamu wana ba militaire basali liboke batindi bango boke sala moto wana mabe moko kat na bango yo signaler yo keke ba bazo yelo poison bazo ko attaquer abikisi yo bomo militaire wana yo sale mabe sale malamu. Quatrième, bapesinga nan 4, tosuki nan 4. Sans compter ba sous discipline. Quatrième, attaque. Légitime défense. C'est lui qui vous détruit. Vous devez organiser vos détruire. Vous empêchez y vengeance, maman. Vous voyez le quatrième commandement. Et ça, mi be qu'on a biso. Oh loi et grâce yaki na mawa ya mutu e bongo biso mawa mutu ezate mutu osala biso mabe biso malamu biso to kosala mabe mais oyo ekiri oyo nyonso balobi biso to boma Congo fo biso pe to bima face na bango. Vous comprenez? Ndoki nanganga kisha lobi aussi ça ya bino libota. Organisez-vous d'une manière d'une autre na ba prière pour que vous détruire ba puissance na ya yebake na liboto ba mibali bazali. Attaque, légitime défense. Koto abimi quatrième commandement. Sans compter mosusu soki ezali bakobakisa biso ti parcours tozoken bakobakisa biso soki pe ezate tokosuka wana tango grand temps mosusu ekoya baza na mibeko bakosala nini bakoyana bo respecter ba discipline wana boki mibeko na biso yango wana yango il faut yeba na mokili batindanga pourquoi makam tozolo moto lingi ko tosa te oluka miracle ani tala koto na loi il faut tosa Moïse il faut tosa éternel il faut tosa 10 commandements nangolu il faut tosa papa il faut tosa nan mosusu Emmanuel il faut tosa 2 commandements et bon on a vengeance moto zolinga nkolo a venger il faut tosa esprit tout cette puissant il faut tosa tout puissant photos à 4 commandements. 4 commandements wana et kangi est ouest nord sud ndia. C'est comme à 5 et comme tozana à 4. Botosi ya mission. Botosi ya chambre maison na ordre spirituel. Kozongi samabete na moto yo butu moyo mosala ne ko salo malam sur le plan spirituel to physique. Matériellement asala ka malam abonde la kapona yo komeka te ko kende ko sanga na lisanga batom ya babomi pona ko sala moto wana mabe. Alors quatrième
ezali légitime défense. Légitime défense, papa. Hein? Nani asalaka légitime défense te na mokili? Na bozalaka kutu mbula zobeta ye wana azwi direction ndako mbangu bino na mabele bozoboya kota eza nini? Légitime défense. Tala nanu lisu kende kana mosapi soki akopermettre okota jamais. So eloko ekoti na lisu loba vraiment eloko wana yaki na position mosusu. Mais prudence oyo lisu azalaka nango faut tozala bongo. Alors légitime défense des eko eloko ekobikisa bakongo bayokela biso batosa makambo tozoloba oyo aza na matoi ya koyoka asala nini landanga na losambo. Loba esprit père tout cette puissant, maître ya loi ya grâce ya vengeance kumbama pambolama oyo akoka na yo azali te, oyo akoka na yo azali te, oza nzambe ya bomoi na ngai ya libota na ngai mpe ya misala na ngai. Esprit père tout cette puissant oanime loi elongo na Moïse baoyo bandimaki babiki oanime ngolu elongo na Emmanuel baoyo bandimaki babiki ozali koanime vengeance elongo na tout puissant oyo andimi abika alonga ngai na ndimi ngai na biki ngai na kangolami. Esprit tout cette puissant na ndimi mibeko na yo badiscipline na yo etinda na yo mystique na yo ya vengeance évangile ngai évangile libota na ngai évangile misala na ngai évangile bana na ngai armée na yo ya vengeance évangile ngai non na yo ya vengeance non na yo ya vengeance évangile ngai parole na yo ya vengeance évangile ngai au nom de l'esprit vengeance au nom de l'esprit père tout cette puissant banguya nyonso oyo ezali ya yo te ezala confondi banguya nyonso oyo ezali ya yo te ezala confondi baparole nyonso oyo ezali ya yo te ezala confondi au nom de l'esprit au nom de la foi. Amen. Amen. Amen.